Na vie na nga basi balelisa nga ebele Uzingan mwana makambo ya kolela eza lisusu te Si tu te reproches rien tobimaka ta ensemble Mubiala Mayimbi papa egoïste abona yoka elengi ye ayokaka ye Hum, mopepa libanda elengi ye Elengi ezalaka nzoka gout. 12 ya, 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 ya prénom nini 12 12 12 ekembisa nga mutu 12 e, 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 elakisa nga côté sombre ya musique congolais. Dans quel sens? Côté sombre? Dans le sens que 12 eza 12 eza nko 12 eza 12 eza eza négativité moko na makambo eluka makambo. Bolingo na yo kinwani ekotisa nga lopitalo ya pediatrie nazonga bebe Mimi Kwakala love nga vrai po esala nga ata bien Uta okende Cyril kina na nga Yo mema nga nzoto mobimba olona nga chagrin Serge Kadilu Pitshou Masobo. Mais est-ce que tout le monde est fait pour être leader? Moi je dis oui et ça s'apprend. Au fait ba omoni problème mosusu tozala nango ni oyo na remarka bato bakanisaka ke soki moto abimisi eloko esimbi wana nde akomi leader. Ba ba polemique mosusu osanti mpenza ke ah banoko bazoswana osanti ete oyo oh, guerre na bango eza ya moi te eza ya butu bayebimisa yango na moi. Mwa ndenge moko boye omoni groupe oyo oyo chrétien oyo eza adorons l'éternel. Adorons l'éternel, ouais. Ya feu Alain Moloto. Soki otali bien moto akumbela bango eza papa Alain, mais soki otali na ndenge ya lupemba ya matindi kasi naza komona mingi komona ba mission aza kofula. Déjà soki eyeli nga bon eza chetan oh kombo wana alinga yango te wana kombo akala bibi ya Jésus de Nias. Déjà aza mutu oyo toyemba na ye, aza ancien collègue et voilà, ekozala toujours bien accueilli. Bolingo mpo na nga yo nde wa ngai na motema o mama tika nga bongo te nakowa esomo moto akokufa mama. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. Mesdames et messieurs, vous qui aimez la culture de notre pays, vous êtes à la bonne adresse. Ici, c'est Congo Révolution News, votre chaîne en tout cas de divertissement. Bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission décryptage, émission socioculturelle au cours de laquelle nous recevons pour vous des invités avec eux d'aborder l'actualité et puis d'aborder, d'élucider, si vous le voulez, certaines zones d'ombre. Lui, il est là avec nous, artiste. Artiste, musicien, chantre de surcroît. Quand je dis chantre, c'est-à-dire je pèse bien mes mots. Chantre, auteur, compositeur, interprète. Avec lui, nous aurons le temps, n'est-ce pas, d'aborder pas mal de sujets parce que ça fait un bon moment où bomoni epete, ngane tomonana vraiment kala. Mais lelo Nzambe apesi makasi, apesi souffle de vie. Le tokutani lisusu na plaisir wana. En tout cas, il est bandeko tout baza na biso bota ba image de qualité. Dites merci à celui qui est là derrière toutes les caméras de Paul Beya Beya wetu. Nalela ndenge nini, encadré des sorcières. Merci beaucoup na yo de Paul Beya. Merci beaucoup na Atankale base Gare du Nord. Bendara Wagon toujours comme d'habitude et puis Michel Kombe Aigle Royal, encadré des sorciers. Mbanga Pasi Rolobeze Bele, il est là avec nous. Noro J'aime. J'aime Rose, grand garçon. Ouais. Ah, ndeko na ngai, oyo na plaisir na moni oso lelo, ça fait vraiment longtemps. Ouais, depuis, depuis, depuis. Depuis balimete Complast. Voilà, Complast. Bah, et puis pas juste Tituka, source na Limete. Voilà, dernière fois, ça y est, pas juste. C'est pas juste Tituka, voilà, na 15e rue. Voilà, la 15e rue. Ça fait vraiment très très longtemps, tout le monde en a été, mais l'autre côté, na ndenge mbanza, na plaisir, hein. Na mono bien portant, toujours propre comme d'habitude. Mais yo mto ça biso pokati yo mto yebi. Comment te portes-tu? Ouais, je vais bien, tranquille, santé eza nango normal, kimi ezali, vraiment ça va. Ça va vraiment. Ah bon, le roi alobi ça va, tondimi na biso mpe kaka. Nga na plaisir wana parce que nde na tuko annoncé awa. Gémérose grand garçon. Bato bayebi yo bayebi, oyo mpe bayebi te peut-être bakozwa temps ya redécouvrir yo encore une fois. Souvent Gémérose, tobeta lisolo na yo mbala moko na Blaise Bula, Pondération 8, les Marquis, Wenge ti lelo. Me nga na olinga oyo edenga mpe na bato botala biso quand même qu'on se fasse une idée ya Gémérose avant ya grand garçon, c'est-à-dire il y a avant Noro Gem mais avant grand garçon, vite fait kaka toumela biso wana te parce que mingi bon nayebi ke mingi ezalaka so jeune artiste azoluka nzela, badefilaka mo baplace ebele, omona meki na koto oyo amoniki esima to biso te eumela ke koto oyo biake koto yo bibo basa para wana. Bon, nasi outi otangi déjà parcours na ngai. Ya na tozonga sikoyo avant wana, po mingi tobetaka wana sikoyo avant wana. Avant wana, avant wana naza na ngai musicien oyo abandi oyemba na bami musique école, hein, parascolaire, na internat. Après wana naye ndenge ezalaka baorchestre quartier. Après naye kobanda ngo mpena professionnellement en tant que musicien et pas Blaise Bula. Blaise Bula, internat nini wana, internat? Na Bandundu, na Kinzambi. Na je profite aussi nasalie baancien vungien nyonso bana Kinzambi oyo bazwa occasion ya kolanda ngai. Natangi kuna étude secondaire na nga nyonso, nasali yango na Kinzambi. Parce que mpe na bacamarade oyo à l'époque bobosaka na bango kuna oyo lelo mpe babima? Musicien oyo na musique oyo abima oyo tozalaki na bango na Kinzambi wana na internat eza akoma animateur ya Zaiko, Papi Cocaïne. Bato basala kombo bamasa mosusu mpe oyo baza koyemba danger baza me batikatika na ndenge akocontinue. Bacontinue mpe basali yango mpenza comme professionnel. Cocaïne na orchestre école azali première voix. À l'époque azali na chanteur? Na chanteur première voix na après akokoma nde animateur na Zaiko de Papi Cocaïne. Ah, mais ça allait bien. Tombe Cocaïne. Moni kosali vena mama na révélation, c'est-à-dire moto moko oyo oyeba depuis. Mais sikoyo na bandenge ya koyeba so na ndenge ya nani, mais ezalaki école moko te, mais tozalaki soki baconcours ya baécole, moto ezalaki sikoyo ke baza kokende ozwa mpena, nayebi te soki nabenga kolouer obe kozwa ye, ezalaki Didier Lacoste. Maïfoudre. Maïfoudre, ye mpena baza kokende ozwa ye na école ezalaki atene, moto eza kokende ozwa ye mpena ye na internat na bango esika aza kozala ye mpena po aza komene danger, Didier Lacoste. Nataki bino bozalaki déjà bobosi bobundaka na bino mpe déjà comme déjà. En fait eza nini, bacongrégation na biso ya baécole na biso ezalaki bafrère Joséphite de Kinzambi, bazali na baécole infra ezalaki Indobo na Kinzambi. Na Kine bango bato bazalaka mpe na école na bango na Lemba, Saint Théophile, si je me trompe. Saint. Bango bazalaki école na école ezalaki na orchestre nango, parce que des fois ils organisaient baconcours. Musique na biso typique mpe na bweta bweta. Sikoyo école na école, nga na bandi na musique na école. Nga nayembi ke na ntiki kutu ya kidiba, nayeba te nga. Donc so nako expliquer mo moke. En fait, nabandi koyemba ndeni tozalaki, soki osisi kotanga midi, tobimi ba 14 15 heures, okoti na bokoti na zamba, boobuke. Parce que heure nakotaki na zamba na tanga, heure mo mwa vide mo nayemba. Ok, vieux moko azali mpe na kati ya zamba, ayoka nde nayemba. Ye mpe élève? Élève, mais voilà, sixième, nga wana na troisième, si je me trompe. Parce qu'on a soit répétition ya mouvement, nayoka babengi nga: "O Moyengo, on t'appelle." Ayokaki yo déjà? Nga sikoki nayebi kutu te. Nga bulukaki yango, nasali nisu po toza kosala bacorvée, babiloko, nettoyer biloko mwa ner. Naya nasala repa, nakuti bato na sale o passe là-bas, naleki mpe oyemba. O nesi nayemba, oyemba te. O yo moto ozalaki esika te te, omoni ndenge oza oyemba wana, oyemba. Donc wana nayemba nano na guitare te. O nzembo nini orchestre oyebi ya ka oyebi orchestre école na biso? Voilà, banzembo nango toyebi, nayemba. Donc à partir ya jour e nayembi, baenregistre, batindeli frère préfet cassette, ayoka. Ere ayoki, atuni bango seki: "O c'est Gémérose Muyenge, bobengela ngai." Nakie bose toki achante. Donc mbamo nakoma, donc nabanda musique na nde siko. Voilà, yango siko eloko na esikoka explique ke tozala baconcours wana siko d'école na école. Ere bokoyea, bokobeta, il faut bogagner quand même, il faut bolakisaki nani. Soki ezali mpe na école moko parmi baécole ezalaki wana, ezali mpena soki bokobeta nde baconcert oma, bango mpena bakezwa Lacoste, Didier Lacoste. Donc Didier Lacoste, donc osanti ke Lacoste ayaki oyo na concert wana, Lacoste akozala. Donc azalaki déjà makambo. Azalaki déjà vraiment solide. Wana sikoyo na niveau ya Kin, s'il vous plaît, la gamme déjà, moi genre ye sikoyo air boza baconcours na bakezwa Lacoste po abeta. Kote bazali bino, tolobenga nini na sera ba interscolaire, bachiki mercenaire. Voilà. Bazali bino mercenaire, de Paul Beya, bazali bino mercenaire, bakozali bino mercenaire. Voilà, tobandi, nga na bandi musique na école. Après naye sikoyo kokota epa Blaise Bula, na kotelango mpe na esprit ke cope nanga. Ti mais de toi-même koya mpe epa ya Blaise Bula, à l'époque, je me rappelle, yesela oti kokabwana na kolonga na kokabwana na JB, Wenge BCBG et tout, bato mpe bavague ezalaki, bato bandaki koya ebele, mais mpo botikala parmi batitulaire baaguerri, botia vraiment mayele, bozalaki mpe facile te, oaffrontaki mpe bato ebele. En fait, nakoloba eza mpona kos'inventer mpena te, mais baprésence na biso mpe na mouvement esalaki ve azwa mpe confiance moko, aso edécider po ti pondération ete esalama. Omonake ya sela aza, soki aleki na télé, batuni: "Osali mouvement beni?" Aza kolobaka: "Nazela masa ya tosolo." Siko nga moto amemanga kuna, Swandombi Toussaint Volcan, napesi mbote esika oza, soliste na biso, toza kobeta ne siko na mouvement na quartier. So ye déjà akota na mouvement, abetela sikoyo vie lisolo na nazala mpe na masa na nga moko boye, atindikaka bien. Siko r ayebenga nga, tokutani mpe na kidibaka na nzela, azwi nga ojemi, il faut nabetela kutu. Donc ya seli masolo na déjà, il faut tokendeka okota mouvement. Ah, atuni nga: "Nzembo nini, nzembo nini ya seli oyebi?" Nayebisa: "En tout cas, yeba nzembo nini mpena na travail yango nano te." Oh, c'est pas grave. Ye na masa na nga moko aza na Autriche, na Vienne, Dode Matulu, que je te salue, je te salue esika ozali. Toke pa Dode Master wana, aluka cassette, c'est na cassette, totravailla butu mobima, butu butu, nzembo ya Papi Masampu. Na travail na travail yango, lobi na ntongo toleka epasiel, tokomi mpe azalaka te. Nakuti bamasta barépété, bagabayim, bajamesi quelque te wana. Willy Star ayemba te, mais petit biroka mpo nga ere na ye mouvement, Willy Star akomi na chanteur te. Komi mpe sela koti vie motu nayebisa ye wana, se retrouva trois wana mpe test ere nayemba mpe na vie asentir ke non, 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 non. Ntongo na banani oyeba bango te? Bato oyo oyo okutaki trois wana. Oyo tosala na bango te. Soki oyo bokutaki na moment wana, ifo botindika ensemble. Ezalaka masa moko aile gauche, nayebi te so akenda wapi. Bon, wana mosusu nde nayebi te. Aile gauche, mpo azalaki parmi bato bazwa oyo, bato tozalaka 3, mais bazwaka biso mibale. Donc aile gauche, tosala test wana, toyembi, nayembi mbala moko. Le même jour, Blaise Bula ayebisi moto akenda otika nga, Dode Matulo, zongaka chez bango, signale ke akoti mama. Atikali, otikali na maki. Natika te na maki mpena te, na parle. Agarde yo. Tokomovanda sikoyo, ngai, Toussaint na Rigen. Président Ah, le Rigen, feu, feu, feu voilà. Rigen. Mpe ya sonam biso na mouvement ti mpe ekomi ke bon, rep ya kombo kombo, torépété wana le verte na kombo. Après viaki cheke biso na studio moko ezalaki na Kasavubu, je me rappelle plus, nayebi te soki ezali Tony ou bien un truc comme ça. Voilà, aki acheke biso, asanti mpenake bon, ça va, bapeti mwa makambo eza. Bakembi. Tokembi, toyebeta ndulu moko ezalaki vite fait na Bandal en plein air. Après toyebeta concert ya Cinemax. Après makambo eke, mais album ya Pondération 8, nayemba te. Ah, yo mpena moto, yo moto oyaki na talent bongo, yo moto oyaki, bopesi ya ciel espoir bongo, parce que okoka te Pondération wana quelque En fait, part. C'est nga nakoti Pondération 8 eza na ebimi nano te, mais stila déjà. Donc nakomi neti nakoti mouvement, 2, 3 semaines, album ebimi. Donc esalama déjà, voilà. Norvégien, esali plaisir à toi, parce que nga nasepeli, parce que même la dernière fois nayambaka yo, tola kutu likolo likolo, parce que ozalaki na studio, ozalaki na séance ya studio, mais par considération ozalaka nango vis-à-vis de nous, ondemaki quand même tosala mwa interview mwa 45 minutes, esalaka biso bien. Mais lobi na toza na temps, tosolola na biso calmement na Norvégien. Ça fait un bon moment okima biso. Biso, quand je dis biso, biso, c'est-à-dire média. Eza stratégique to olingi no kaka nde lisusu biso te dans un premier temps? Parce que ça fait un bon moment mpenza na média, vraiment oza lisusu mpenza mingimingi te. C'est dû à quoi? Bon, au fait, ezalaka pena na évitaka lokuta trop, tu vois. Nalingaka soki naye boye, nayeyebisa fan public eloko moko boye eza kose passer na mosala na nga, na vie na nga. Na évitaka basystème oyo tozalaka toye po makambo wana tuna de Polt na Kini, toyebaka mpe eza na bato oyo toyebi ke ye soki aye na plateau na ye kaka, Pesa elengi. Okoloba ke boleka na rep, atangi nkombo mabanga. Donc soki tomoni ye, toyebi kaka, donc ye ayelaka mingi mabanga ompoint. Donc asala ta na actualité te, mais ndenge bango moko balobaka, koteka kaka face. Siko ngai alinga au moins na ye boye, tosololi, nalobi projet nazosala boye na boye, tu vois un peu. Yango nazalaka soki info pena ya clair eza te, namona yango kaka toye vomi, tokuta ata na koye na biso mo, tosololi ke toye na plateau, vraiment bacaméra, baréalisateur baza wana, yo mona kati nyonso oyebake eloko eza te, mais ozobeta noka masolo. Donc namona yango un peu ridicule. Ouais, c'est juste ça. Ah, bon, kaka sa mosusu ya mosusu, osepelaka no esu na biso te, beloko yo moko. Bino, tant que nalingaka cope yango musique, donc boza passage obligé. Ouais, merci beaucoup. En tout cas, nga mpe naza na plaisir, parce que nayebi ke tu fais partie des artistes, eya te kaka mpo naza no na plateau, mais tu fais partie des artistes oyo baza non conflictuel. C'est-à-dire, so tozongi na kala, toomona bato neti bafeu Pepe Kale, talent kaka, azalaki na baconflit te. Donc baza mingi mpena te, race wana ya baartiste oyo eza ke so bato, quand on parle de lui, on parle de lui par rapport à son talent. Donc mingi baza mpe talent eza, mais aza mpe motu ya totakumbanga bale na chambre, so omeki akoachever yo. Mais noko, j'aime, qu'est-ce qui fait que lelo baintervention mingi osali, c'est-à-dire banda Pondération, les Marquis, Wenge, tout ça, baintervention na yo mingi eaccrocha? Donc soki bapesi yo coup franc ya loka, bapesi Juninho, ancien joueur moko ya Lyon, Juninho akobeta 5 coup franc, 3 ebeti libende, mibale ekoti. C'est-à-dire soki ozwi yango bino, profitaka nango bien. Mais qu'est-ce qui fait que en solo nanu ba œuvre na yo eaccroché na niveau ya babiloko oyo ozwaka te comme baopportunité, alors qu'en solo oza na temps ya kos'exprimer yo moko mpenza librement, et puis ya ndenge ya molai? Nakoki koloba ezali des fois des problèmes, nakoki koloba mpe financier eza na kati, na makambo mosusu ya vie privée, tu vois, familiale. Ejoua nga mwa Détour, nakomeka koexpliquer mwa moke mpo Ok, vas-y. Baoyo balinga nga po Bacomprendre. Bacomprendre, po des fois nazala vraiment, bataka nga mwa trop, eza na baréseaux sociaux, na bato mpena mpona nasantakaki nazalaka aimé. Siko mpo aire bato baya kotungisa nga, nda nayeba ezalaka na but moko ke na décevoir bango te, nazala toujours. Donc, c'est pour okolamusa yo, en fait. Nakoloba, omoni, babiso tolongwa nanu baorchestre oyo tozala te, ke calculer ke bon, na nde naya naye mpo na kosala na nga 3 semaines, nalongwa un mois, nalongwa. Heure tokoti neti nga na ka na nga e nakoti neti maison mère, je me suis dit que bon, nakoti orchestre, nakasala carrière na nga, j'ai tout mon temps, mpo nazalaki déjà moto nawumeli na poto. Fanatique oyo anga bayebisa nga jeme trop poto mabe, yaka Kine. Fallait naluka esika moko oyo nakovanda, nasala carrière na nga. Donc idée kutu ya kosala orchestre bien kolongisa te. So heure na ye nakoti, makambo nakutana nango, nalongwa mpe na coup de tête, na coup de tête na sens en fait ke okutana makambo, omoni ke moyen nazala eza te. Ozalaki na besoin ozala, mais makambo okutana nango, tu vois, mpo na personnalité na yo, na mwa bamakambo boye, bon, te vaut mieux, mieux vaut kutu na mikufela nga moke, babomanga, nalongwa. So heure olongwa wana, okovanda te. Donc il faut sala, il faut continuer. Parce que okocontinue wana ekomi il faut koréunir bacritère nyonso ya kosala album, ya kosala un mouvement. So heure bandi osala makambo wana, yo yebi ti nyonso mpe eza kokoka te. Tozalaki ye mosusu, obimisi chant, nzembo mpo esili, mais mosusu promo mpe ekangi yo po okatani, po wana pene eza baréalité. Po omoni, kala ezalaki mosusu producteur aproduire yo, baproduire bino balare na biso ya bamabanga ya koteka bachamp ya lare no apoche, opela yango ka osala boye. Mais koma sikoyo, mosusu mpe oteki champ, ebima. Oteki champ mpo mosusu mpe lare yango ya mabanga mpe ekoti, mais yango efuti bastudio, yango esali kaka nani. So okoya kose retrouver na aire ya promo, mso esali mwa genre. Donc ça fait partie. Et côté mpe nauti opase temps moko mpena molai, naza na baresponsabilité mo na niveau mpena ya famille. Ça fait partie mpe ya makambo omonaki namonanaka esu te. Fallait mettre makambo mosusu en place et là c'est bon. Yango ti oyeba tokutana na départ juste ti tuka wana, ezalaki nabandaki maxi single oyo nabanda na niveau ya Kine. Tala, ça fait des années, hein. Des années. Je me suis dit que bon, na travaillé na kimia, na silence, selo bozwi na nga bamoyen na nga mpo nakende, nazala na pression te. Tant oyo nasentir ke non, c'est bon, ah, nasilisi bon promo un mosusu po de Paul Beatrice biso na badefo wana, okosala na yo, okosala na obimisa na yo, mais na suka omata escalier wana, omata, voilà. Donc bon, nabongisa, voilà, nabongisa mpe oyo ya ba régisseur ndenge ezalaka kaka. Après tokotia siko makele, tobi tokosala eloko mpe. Donc au fait, na eloko naosala eza par rapport mpe ya baleçon mosusu natiraki na biloko oyo nabimisa. Natalaki wapi côté nini emarchaki bien te, nini nasalaki te, fallait quoi. Voilà, c'est un peu ça. Wana mpena eza kati oyo mosusu nasola yango te. Ouais, olobi eloko moko important. Tokota détail te, parce que ici on parle musique, on parle carrière. Ba vie privée kutu tokota kuna te, parce qu'on eza privé mpena nde tobengi yango privé. Mais aux dernières nouvelles, c'est comme si babiloko mosusu eaffecté na vie privée, vie sentimentale na yo, eaffecté même na makambo na yo sur le plan professionnel. Non, même pas. Quand je dis de vie privée, c'est beaucoup plus juste na perdaki papa na nga et bapesanga baresponsabilité pena ebele ya famille. Donc sikoyo nakokaki kosangisa, nakoka kozala distrait te, quoi, voilà. Donc fallait nazala pena à fond na eloko yango. Toza na bandeko, tobotami e balobi ke yo meka komema biso mpo to s'en sortir na eloko oyo. Fallait nakende yango na mwa suka. Donc oyo esala mpendaki na na dose na mwa moke, na aide mère atikali, bafrère, basœur, kozala na bango, kotrouver. Voilà, c'est vie privée, eza kutu sentimental te, mais ya makambo mpena. Voilà. Non, jamais. 12 ya prénom nini? 12? 12. 12 ekembisanga motu, 12 elakisanga côté sombre ya musique congolais. Dans quel sens, côté Dans sombre? Le sens que 12 eza, 12 eza nko, 12 eza, 12 eza négativité moko na makambo, po 12 eza bazolingela oyo kidiba mosusu, 12 eza likambo oyo mosusu oyebi te, me babambeli yo. 12 eza nko. Bref, sikoyo kozwa makambo wana esalaki na minute oyo okoyelanga likambo soki ande nini, eloba nango le roi de la forêt, mapate ekweya te. Donc naomona, namona esu te oyo ke ya danger te, surtout na milieu na biso na makambo ya ndule, namona yango. Est ce que 12 eza mpe na côté positif nango? 12, côté positif no ezaki soki bazobeta moninga 12 mpo oyo bénéficie wana, mais 12 ekozala oko mbwa, po 12 oyo elia yo, nga nakobénéficie na 12 oyo ezokanga oyo, mais 12 na nga na osepela yango nde nini? Donc 12 eza kaka 12. Si, mais, eh ben, mais na yo moko, vue d'extérieur, ozalaki déjà Jamais Rose, c'est-à-dire wana bavocaux wana, bamamo bato bayoka, ointervenant place oyo erata te. Mais vue d'extérieur, osouhaitaki oye na Wenge, mais oye na Wenge, ere olongo na Wenge, qu'est-ce que tu t'étais dit avant ya Wenge? Oyo baki soki na ye Wenge, eloko wana tel na kobénéficie nango, mais ere olongo, oregrettaka mpena ke eloko wana osika kojouir nango te? Bon, sincèrement, nga nyonso nazwaka kaka ke nalobaka ke lelo Gémérose mpe soki mwa respect ekozala, eza mpo nga na Kongo wana tobamise baza ebele oyo baleki nga na oyemba, baza ebele, mais baoyo bazwi bagrâce ya kozwa mwa batremplin moko baza ebele te. Nalobaka ke nabeta pembe na Blaise Bula, 5 ans nabeta na Le Marquis. Quand je vois Le Marquis, nazomona Ferre grand, ba JDT bagrand, Mabialo. Bamabialo. Donc dimension oyo ya musique na biso ya Congo oyo tokotiaka équipe nationale na frontal niveau. Première division. Première division, nga Gémérose na frontal niveau wana, mais eza na bato ya danger nayebi na bamasa oyo tobeta, bayebi bayebi koleka nga mpena, mais bakota na dimension wana te. Nabeta pembeni ya le roi de la forêt, niveau ya likolo. Donc soki nakende na baniveau ya likolo, moto mso nakoloba nabeta nete na bandenge moko, tokotya bavie bokul, tokotya ocomprendre, tokotya bamopao, tokotya. Donc en fait tokota dimension ya suka ya musique ya Congo, nga abeta nazala sikoyo natiaka kaka bon, eapportanga malgré tout. M mosusu nalingaki ezala à 70, mais tant que nazwi na 50 ou bien 60, ça me suffit. Mais maintenant natiraka baenseignement, nayebi ke ndula ekendaka boye, mouvement ekendaka boye, fo nazala boye. Nazwi kaka na bato wana esika natamboli, nakóma kotala beaucoup plus côté wana. Regret etangama ndengana, mais na bénéficiaka nango. Kozala pembe na Blaise Bula, na bénéficia nango. Lelo oyo ke Saint Valentin so ezobeta, il faut leka mopepe libanda elengi, Gémérose azala na soki oye na lemarkioleka ngo te. So oye na lemarki. Oleka ngo te, oleka ngo te, yo oleka ngo moko vite fait nini ya baidentité na yo. Na vi na nga basi balelisanga ebele, ozinga mwana makambo kolela eza lisusu te. Si tu te rapproches rien, tobimaka te ensemble. Mobiala mayimbi papa égoïste, abona yoka elengi ye ayokaka ye. Mopepa libanda elengi ye, elengi ezalaka nzoka gu. Donc na bénéficia nango soki oye na lemaki, oye na Maison Mère. Donc en fait ti lelo. Nga nazolinga odendaka boye te, dépendre tala Gémérose oza denda. Soki na lemaki alinga aleka, non, soki na lemaki toteyimi na lemaki, sunga ngai na eloko yango ezala na nzembo botika ngai na bana. Préféré na ngai leongwangwa te, motema ekomi obeta selefambano kokaza ekongolo, nakomi obanga ye oyo pasi susi mamunu e nandimaki telenga mwasi ya kokosa ngai. O mena kaluja niki. Donc eza ba Eluka makambo. Eluka. Eluka makambo. Bolingo na yo kinwene ekotisanga l'hôpital ya pédiatrie, nazonga bebe. Mimi kwakala lovenga vrai mpo esalanga ata bien. Uta okende Cyril kina nanga, yo memanga nzoto mobimbolo nanga chagrin. Serge Kadilu Pichu Masobo nalekaki kutu par hasard. Voilà. Koba na yo koba moi bakufa. Voilà, on comprend. Donc, bonseli yo ballon so tiré, il fait quoi? Toyeba maison mère nani nalinga, nani nalinga, projet ya bombo tosala na chéri. Principe ezalaka afibanga afiba ye ameli nyonso. Donc toza lisusu na ngai ejo alesho Henri Mikombe yawokelanga na mokili mpo na nyokwama te. Itono Raoul nga mpe na vivre ata ndambo ya bonheur, mais souffrance, malheur avi na ngai. Mobali nga nalinga, bizu ya suka yapesanga na nuit de noce. Nakoma komituna eske losambo ya pasteur ekomaki. Patricia Mbondo Papi Nsalu osanti maturité, texte na vocal. Oh, donc yo moto wana mpola nini eza kokanga te, eza texte. Côté wana nde nasalaka effort mpena texte surtout. Te kasi. Moto ase retrouve. C'est-à-dire yango nalobaki yango tout au début, c'est-à-dire ozalaki neti coup franc Juninho, biso bapesi yo yango espace ata ya mokie, ofrappe, il faut ekoma. Donc to batir cadré. Tobénéficia quoi. Donc yango soki omoni ke na minute oyo toye na esprit ya paramètre, toparamétre. Ah, c'est pas un problème te. Des fois le encadré des sorcières, Michel Kombe encadré de nous sorciers, nous sorciers, on peut baza na bazo bazo ba paramétrer mpe kaka biso tosala nde. Naza na choix te. Problème eza te. Non, choix eza Non, te. j'aime. C'est quoi le critère d'un bon leader? Nayebi place na ochuter na question oyo. Par critère ya bon leader, bon leader, ah, question eza question moko do namona neti question piège. Bon leader mpo na nga, déjà il faut azala exemplaire, surtout ya liboso, mpo yo moto ozo tête d'affiche eza yo. Donc soki ekomi makambo ya kobina, yo moto faut bina, kosala effort olakisa baninga oyo ete bakendaka boye. Soki koyemba, donc yo il faut ozala donc exemplaire na il faut ozala mpe motema monene, surtout plus de sagesse, maturité. Pour moi déjà ekuba critère mosusu ekozala, mais oyo wana ki il faut vraiment kotyango nano. Donc deux grands critères yango wana pour un grand leader. Donc kozala nano exemplaire, kozala matière, kozala un peu, pas un peu sage, mais kozala sage. Nga siko plutôt, au fait, nga nazelaki, natunaki bongo mpo nayebaki na rebondir na eloko oyo ke namoni oparler sur les talents mingi te, parce qu'il y a aussi le côté talent, il y a aussi le côté étoile. Donc au fait soki Nazolinga to englober nyonso. Mosusu nabimisi yango te, mais ere nalobi kozala exemplaire, na kati wana naza komona nini? Namoni côté talent, koyemba par exemple, mpo nde naza boye, soki naza neti nga aza leader, il faut nalakisa, faut bamusicien na nga, bachanteur na basentir ke nasalaka mosala yango bien oyo nga nazosenga bango basala na ocomprendre ça. Nalobi côté na ya kozala exemplaire na kopo osa mpo oza leader na nini, na musique ti soki eza na foot, il faut po yo moto oningisa ere okomande baninga, mais yo moko ozobeta mabe, epesa te. Ere oza leader, oyebisa il faut tobeta ndula, il faut toyemba pene, faut tokende yango, mais yo moko soki osala makambo wana te, ki leader na bakobotola yango na bopete nyonso. Mais est-ce que tout le monde est fait pour être leader? Moi je dis oui, et ça s'apprend. Au fait, ba omoni problème mosusu tozala nango ni oyo na remarque, bato bakanisaka ke soki moto abimisi eloko esimbi, wana nde akomi leader. Non, mais leadership eza déjà, eza capacité ya kokamba. Ocomprend, mpo okokamba bato, mais na ndenge ya boye ye mosusu ya matindika yo te, mais oyebi kocoacher bato. Donc na ngai alobaki, nasala remarque nde na comprena bato bakanisaka kozala leader ya succès te. Non, pour moi eza kokamba. Poko nakopesa exemple moko mpe mwa ndenge moko boye. Omoni groupe oyo oyo chrétien oyo ezali Adorons l'Éternel. Adorons l'Éternel, ouais. Il y a feu Alain Moloto. Soki otali bien, moto akumbela bango eza papa Alain, mais soki otali na ndenge ya lupemba ya matindi, kasi naza komona mingi, komona bamission aza kofula. Tu vois? Donc, mais o, na biso mingi bato bakanisa kozala leader nde eza nde succès. Soki bord na ye ebeti, akoki ki leader te. C'est voilà, ekozala r mosusu na makambo moko boye, yango r mosusu balobela yango na bafaçon wana. Mais pour moi, eza nano moto oyo ayebi tête d'affiche, ayebi koencadre, ayebi kokende na bato bien, quoi. Mais sous question na nga ezalaki par rapport à la jeune génération. Quand je dis la jeune, c'est-à-dire après Wenge, c'est-à-dire ma génération, et après eza bino. Après Wenge, ba ene na bana ya Wenge na bakoko bana ya bakoko, Wenge. Voilà, na badérivé nango nyonso, na eboti makambo ebele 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 ebele. Quelque part, on a l'impression que voilà, ça se raconte dans la rue, quoi. Ça donne l'impression que moto oyo aza na succès makasi to moto oyo azo accroché makasi, ye nde aza moto aza na kisi ya makasi, c'est-à-dire les facteurs travail, les facteurs talent, nde bato bazo se focaliser sur nango te. Komi kaka ah, un tel, ah, un tel amakambo asala boye, c'est kaka na kisi ya haut niveau, c'est que aza mpena na labo moko ya makasi. C'est-à-dire nde bato bakomi beaucoup plus focus sur ça, olie batalaka mpe baeffort oyo moto wana oyo bato baomonaka osala, baexploit wana. Il faut kotala parcours, il faut kotala badiscipline na travail oyo aza nango. Qu'est-ce qui fait que bato mingi baza focaliser kaka côté spirituel? Eza mokili, ndenge mokili etambolaka. Na komonisa neti lomo tozwa kaka na net nde tosala émission boye. Soki ozwi titre moko, okomi Gemerose ayembi bien na Gemerose awuti kofinga Déplique, nakenda jeune frère nanga, omona ke nombre ya bavues ezala ebele soki na titre oyo ya mabe. Donc bato nanu en soi bapréféraka makambo ya mabe wana. Yango omonaka idée ezalaka mbala moko mpe faute ya bato yango te, mpo biso moko mpe des fois ekoma osanti ke ondie bamusicien me bakóma kosala guerre moko olie oyo ezala musique, ondie ekomi nani aza na gwa makasi. Yanga aleki ye na gwa moke. Oh, bwa donc na biso moko to comprendre, na biso moko osanti mpe bapolémique mosusu, osanti mpe naki bandoko bazoswana, osanti ete oyo guerre na bango eza ya moi te, eza ya butu, bayebimisa ngo na moi. Eza mpe donc ya donc biso kaka bato tokokenda makambo yango mabe, parce que na bato oyo mpe bayokaka biso bakóma kopréféré ndenge na botanke mokili yango eza molili na butu. Bon, voilà, molili na moi, il faut kaka makambo yango ezala ti baconfusion, il faut ezala. Ah bon, biso tosala nde, biso mpe totala yango kaka, biso mpe toyambaka bino place oyo tomoni flou, nde tomonaki flou, totuni yo oéclaircir yango. Mabe na biso eza wapi? Yo pesi kaka exemple. Donc voilà, eza bino motu boojuge soki motu oyo asali musique, bato basali musique, yo oponi ya motu moko boye mosusu, omoni mpena papa mpena ya baninga mokolo azalaka propre, mais mosusu azotambola ye makolo ngulu. Oh. Yo par exemple opréféré mpena ndenge wana, ocomprendre? Oh, sikoyo question na opose nga te, yo moko osali choix na yo ya kopréféré na musique wana, ya kopréféré na motu wana. Voilà, c'est ça. Non mais nako raisonner eloko moko, je sais pas, ça n'engage que moi, mais namoni l'un des bateaux bocollabora mpe boyemba mpe na Le Marquis, je na cité kombo na ye Ferre Gola. Namoni projet ya dynastie, namona bato bazoya, bato mpe bazokota, bato baobakisama. Ça n'engage que moi, ye alobi te, atindi nga bino aloba na place na ye te, mpo na ye mpe porte parole ne te. Mais namona onire ozala mpe, ozala mpe le bienvenu na kati ya projet yango. Soki lelo eyeli yo, comment tu vas t'y prendre? Déjà soki eyeli nga, bon, eza chetan, oh, kombo nalinga yango te wana, kombo akala bibi eza Jésus de Nias. Déjà aza motu oyo toyemba na ye. Aza ancien collègue et voilà, ekozala toujours bien accueilli. Ah bon, nga nayebi te, ezaka idée mpe, parce que oza motu oyo eza idée en fait, eza na kaka idée, parce que tomona na Les Marquis, en fait na Les Marquis. Mais en soi, nayebi ke projet wana ezalaki mpona baancien ya Maison Mère. Nga na Ferre toyemba na Maison Mère te, toyemba nde na Te, mais J3 pa, J3 na Ferre bayemba album te, nazali na J3 babeta na Ferre na Maison Mère. Mais bayemba disque. Mais babeta na Maison Mère, voilà. Mais akoti quand même. Bon, voilà. Donc, ça peut arriver. Donc yo en tant que mpe moko mpe boyemba na Lenga Les Marquis, ozalaka mpe na biloko na oyo tobeti solo écriture wana, oso bapesi espace wana, esala mpe grand bien. Eza mpe kaka idée nyonso, kaka baidée en tout cas ya malamu nde tozwaka, parce que bato basangana. Mais qu'est ce qui fait que tomona mpe Nokolias na Wenge mposana tovanda na ye, aza na baroi David, bacambodge, baza mpe bakosala makambo na bango, babetaka betaka mpe? Naomona mpe d'autre côté, naomona Moshi Lipasa, Jordan Kusa, bato baosangana sangana quoi. Mais qu'est ce qui fait que na bastructure mingi bato basanganaka, yo ozalaka te, basollicitaka yo te, to yo moko nde oza invivable, to yo nde olingaka na yo te kosangana na baninga? Te, nakoloba te nalingaka kosangana na baninga te, mais au fait natiakaki ezalaka monesi. Naza boye, naza na orchestre mobima na Kini. Soko bamusicien na nga, soki bamoni ke mosusu nakomi na équipe moko, par exemple awa, ekolemisa mpe bapeti na Kini, yango bakokantiselanga mabe ya komona mpe soki na suti na ngai eloko yango. Mais okomona neti le 14 février outi oleka, Blaise Bula azalaki na concert epai ya asanganaki na Emilia. Blaise Bula abengaki nga na accompagné, j'étais là, nayembaki compagnie. Mais ya kozalaki mouvement na nga pena te. Naza na mouvement mais na Kini. Donc naza awa neti naye boye studio kosala makambo déjà awa. Fin du mois nazongi Kini. Ye mpe so oke Kini, okendaka mpena motako ti. Nake Kini. So oke Kini, oyo eza 2 ans na Kinshasa. Nyonso kaka mboka na biso awa, mboka na nga kuna mpe mboka na nga. Donc soki esengiki nazala na kuna, neti boye nayaki kosala, kofinaliser baboulot oyo tozala no na voilà, naye nasilisi na mixe na sur mikolo ezoya na entamé déjà quelques clips. Sauf imprévu, mois de mars naobimisa Paramètre, eza album ya six titres. Ntango obeta lisolo ya mouvement wana, bapeti na yo na Kini boye na boye, je sais pas, mais est ce que concept wana eza kaka d'actualité? Parce que mouvement na Kini eza problème te, mais neti oza te boye, baconcert eza te, bana bato bando répété, bana yango mpe ya bato wana mosusu baza, baza amwana, mais aza papa, mosusu mpe babota baza, mosusu mpe bana, baresponsabilité baza, bacharge na bango wana, okouvrir yango ndeni? Sikoyo kasi biso mpe tozalaki nde na nga mpe nazalaki ndenge Kotokemba. Te, ekembisa nga mpe ti ekembisa eza te, kokembisa bato na esprit moko ya buki. Soki ya ndeni orchestre eza, matos eza, naza mpe na bamaster oyo bazali basoutenaka bango ndenge biso mpe tozalaki kobeta. Bamaster ya Blaise Bula basoutenir bino, ocomprendre? Donc baza, voilà, mpo oko osala album, mais soki ekomi ke il faut défendre yango en live, faut ozala na bato. Sikoyo soki koza na bato te, après ekoma jour yango bandi oluka bato mbamba. Vomi bato oyo oza na bango, oyo botravaille na bango album, soki ekomi ke to défendre yango, to ozala na bango, voilà. Eza kaka ndenge wana ekendaka nango ndenge wana. Bato batala bango bacomprendre ke bajeune batravaille, bazalaka na bazalaka ndenge na biso nyonso mpe tokenda nango ndenge wana. Efuta biso, efuta biso, tose retrouva to soki mpe batieli oyo mpena film na nga mpena ndenge tobanda ndule, bagalère mosusu okotya maboko na motu. Mais lelo oyo toza no a tozali, donc bango mpe un jour. Bagalère ezalaka nango ebele. Est-ce wana galère moko oyo etikala mpena na motu, namona na nga makambo, mais eloko oyo na motu ekolongwa te? Donc te, wana eza galère te, mais ekosekisa nga. Au fait, eya ndule moko nabeta ndule wana na but ya basoda. Oh. Indice militaire. Sokoto. Sokoto mpenza. Donc tozala na ndule wana na orchestre ya quartier, mokoto eza ti sikoyo. Grand frère azalaki na pire motu ne moko boye, azalaki colonel na DSPCI wana. So ayaki na babotine mpe na babuta ya bambila. So ezalaki epa vie. So ndule mpena, ah, borase ya mbwi, tala plana ti benda bora. Je te jure, nabenda. Na balase nango ezali. Nabeta, yoka te, nalata mpe nabutuka oka nde nalati boye. Mbati sikoyo ekangi nango mokoto emonana, donc butuka mutu emonana. Bu toke ndule na kermesse, tobeta sikoyo. Ah, siko bambila bazalaki na concert wana, nga na biso na podium, natali bimbila moko mpena nasati. Azoome. Akontrole borango, nga mo likolo natia comprendre nga, c'est mort. Soki azomeni yo te, mais yo mpona. Nga motema kati na na concert ke oza équipement militaire. Donc nga mo navandi mpena na sabi te, ngaki, ah, nga boro soki mpe babotoli yango na pale kuna, nayebi te na expliquer nini. Na vida ndulana te. Non, nayemi na santi mpe ndenge tokomi okende na suka, na contrôle mbila yaki diba, nakita poids. Donc nabosanaka eloko wana te. Yango omwa mo ekoma mpenake. Donc soki so ateni mpena, il faut opaye na opaye. Soki so mpena, il faut nabeta do bakanda kala. Voilà, donc la truc, donc oyo nabeta yango kwa po ekoma ya koseka, mais mpona koyebi soki ndule eya makambo nango eya neti na landa série ya concert ya Wenge d'ensemble oyo le roi de la forêt azobeta, nde bakanga akanga mpena mutu na baadie ndule moko, ye pantalon ebeba mpena, abendi mutu. Donc en fait yango ekolisa biso, yango esalaka muzika na moko ezala yango. Mo nayebi soki ezala baleki oyo naza na bango mpe lobi mpe ekenda, toyebaki te. Je vais te dire que lelo oyo Déplique amemi orchestre na poto. Déplique aye na mouvement, aye na Et je sais même eza na bamusicien oyo bazalaki pembeni na ye, oyo balongwaki mpo balembaki na bango. Je sais neti soliste na nga akomaki mpe epa na ye na santi mpe alongwaki côté mosusu. Mais donc alembaki Déplique, comprendre, alembaki ti amomaka, ah. Ouais, mpo ake côté moko mpo nayebi ke côté ake mpo mwana mai awuti omema bamise na poto, bamise bakimi, okobwa makambo wana ekenda. Alembi, mais un mois ekoki te. Déplique soko aye, nalobi te akoya te, mais nga oyo naza biso ti Blaise Bula beya biso na poto, il y a plein de gens qui ne croyaient pas. Po série wana ezalaki JB na Wera, boleka wapi? Bino mpe na mouvement na bino, star ezalaka kaka nani? Riken. Tala lelo oyo. Star ezalaka mpe Riken. Okomprendre yango bosi. Tala lelo oyo toza koto te, Paul ye wana, tovandi esika moko te na poto, Anatole France te. Donc esalaka nango ndengana. Donc bapeti bayika kaka mpiko ya bien. Eza nini? Nalandaki Déplique na salu esika azali, alobi ata baokima me nakemba na bango. Omoni eloko wana eza mpe neti biso balendisa biso epa ya sel pesi na tokende, baoyo bandimela ye baya. Eza mpe bapeti na nga, je vois mal que cop mo écoute emonani, baoyo mpena tokemi na bango baparticipe te. Est ce que oza mpe na bamaster mosusu oyo bozala na bango epai ya ciel, série wana esala mpe bino moral ke osimba, basala résistaka na bango, mais bake bamouvement mosusu mpe lelo mpe babima? Te te, en tout cas na connaissance na nga te, je crois pas, nayebi te. Nayebi kaka bana mai mosusu. Eza kaka libanga mpe. Mosusu bavandi mpena, mosusu kutu asiliki mpo e mosusu Blaise Bula apesaki masa mosusu achante triple a Weston, ye epesi ekanda onga te, ndenge nini natika tika pardon. Yango mwa makambo ezalaka kaka, naloba eza destin, force ya destin. Soki etangama, tu vois, etangama. Nga na croyaka mingi na soki etangama, etangama. Lobi mpe Gemeros bakoya na bango. Trop sûr. Ekosalamaka. Te mais ba bon bana mpe babose na bango. Baza bapeti na ngai. Boyika mpiko. Boyika mpiko. Bolenda kaka. Bolenda kaka. Keba na mopepa kaina. Bakozala mpe wana boye baka mpe na quartier bana bamaster baa mpe na baadversaire mosusu ya baorchestre mosusu ya bakutanaka mpe na baémission na baplateau banini quelque part baa mpe bato ti mosusu batali bamoni mpe ah ndeko mpe abetaki mwa boye so babengi basollicite ye tentation mpe eza 0 mètre. Sikoyo omoni ebele mpe mopepe wana eya naopesoka naozonsoka na histoire na biso. Oyebi Victoria nini Dream Team Band, oyebi ekipe wana mpe na liboso ebele ti lelo oyo mso carré mpe ezokende na suka ba terrain oyo bamoni yango te. Mais bato baya na kese sikoyo bato bakota mpena bafila akota ne mwa 2 semaines ya mouvement. Équipe B kutu baprofita wana bayemba yango. Oyo bwana eloko yango mais bambiaka mpena. Bazoe balonaka mpena. Zoe kutu bien comprenage. Akoma ku mine. Donc en fait makambo wana bawa esaka destin soki etangama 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 etangama. Donc bapeti baza na Kini bayikaka mpiko ya bien esaki nalingaka bango nazala motema mabe na bango te. Bapeti nanga bayebi ke soki naza mokie tokabola soki eza te na expliquaka mpendaka eza te mpona oyiba te nakendaka na esprit wana. Na moko mpe ya baoyo oyo je me rappelle ngai na ndao ya la samba trop namona mpe bono ozala nayebi Héritier Watanabe le 25 awa aza na Stade de Martyr. S'il faut os'adresser na ye mpe na ndenge mpe ya bino ya clan par rapport à Wenge, mwa message na yo mpe mwa coup de pouce esala mpe bien. Non, message na opesi nano eza ya courage. Nayebi ke Wata azalaka mpe na muzikana. Donc naki muzikana na ye wana makambo eke bien eke bien. Voilà, toza wana soki na se retrouve na Kine nakozala na kati ya Martyr. Ah, moi, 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 donc soki nakozala na Kine, c'est fort possible nazala na kati. Vraiment courage, bonne chance, fier. Eloko ezosala mpe bien ke génération na biso mpe tokomi koaffronter Kamanyola mpo ezalaki kaka bavie na vague oyo mpe ke bajeune mpe tokomosigne yango, c'est un truc bien. Avant paramétrer biso tokota wana ya chapitre asuka kota paramétrage, nasenga eloko moko oyo nyonso oyela opesa biso eloko moko ya ve bayilo. Yo na comprendre te, yo olinga koyembisa nga. Mpona oza porte parole te, nga natieli yo kaka ballon, natie kaka tondo na tondo, yo betaka oyo oyela o. Naloba nini ye ngai moziki ya mama nayoki nsoni nasukako wapi ye lokumu ya famille nabebisi engai wa o mawe nzapa yoka ntango na nga. Okati. Bolingo ipo na nga yo nde wa ngai na motema o mama tikanga bongo te nakowa esomo moto akokufa mama. Ah, oyo nga mpe eloko mwa yogo eye mais Eh, non. Bolingo ifo ya tumse. Ya deno mena. Efale obimisa ngo kaka babo. Ah, frame frame nde ekangami na obimisa yango prochainement. Bozala calme, ekobima. Le temps pour moi na dédié morceau wana na oyo ya biso Jimmy Timanga, porte de la chapelle na dédié oyo yango et puis baninga tout botala biso de partout, on vous aime beaucoup. Tom Smato PDP Kinshasa, toute la famille grand garçon ye toujours avancé na biso, toujours évolué na biso lentement mais sûrement vers la fin. Maintenant olinga tobeta lisolo ya paramétrage pendant que ezosala paramétrage. Bon, nga na mwa avantage wana nazalaki na genèse nango, c'est-à-dire ya bina eza nano mpena mwa ya na ozemi sikoyo ozemi avant ekomela komo okomela sikoyo. Mais est ce que oza informé kende tosola nga na boye légende ebimaki efe na biso Kofi Olomide, Fally Ipupa atobwaka single moko lelo nde tosola nga na yo akombo album eki ya Formule 7, Formule 7. Makolo nango eza na nzela. Celeo Scram oye toye jour J moins 2. Miel de son abimisi lelo dose. Nabosani so nani awa oh, oyo obosana boye ekomi oyo otangaki te. Ferre Dynastie eza nano na studio. Ebima volume volume 2 eza na studio. Un déjà ebima. Mais un mpe eza na terrain yango wana mpe ezobunda. Sikoyo yo sikoyo ozo préparer oya ko paramétrer. Mais ndenge ozomona na terrain yango boye namoni mpe affiche ya balle de match. Mais yo sikoyo heure ozolinga oya ko paramétrer. Obongami bien. Nasalaka miziki na ngai mpo na bato otangi te, mpo bango mpe basalaka miziki. Mais boza ba concurrent. Non, en fait nasalaka miziki na nga te mpo na bato otangi, mpo bango mpe basalaka miziki. Donc akotya miziki na ye amiyoka na pale, mais nasalaka miziki na nga mpo na bafanatike oyo balingaka nga, na nazokoka na convaincre ba oyo balingaka nga te. Naza na temps te ya kovanda na calculer ke mutu mpo abimisi oyo abimisi te, mpo nga nazoluka balare na nga, naluka ndeni bapeti na nga, nafuta ba frais scolaire, nasala boye na boye. Sikoyo na bando calculer sikoyo ke e mutu wana abimisi, nabimisa nano te, mpo sikoyo bana na nga ba nga na ovivre ndeni. Donc nga nabetaka mpona ba oyo balingaka nga, nazosala effort na convaincre ba oyo matoyi eza nano kokanga na makambo na nga, nafungola bango matoyi. Donc voilà, et ça a été toujours comme ça. Mpo soki totikeli mpe kaka motu moko Congo yango ekolekela ye, donc il faut kaka tokabola. E omoni na compone lomo eza na motu mosusu ndenge aza wana, donc eza je me rose ou bien rien. Eza na motu mosusu voix na ngai epesaki kanda, donc bato na convaincre bango wana, donc na comprenant que e mosusu. Donc voilà, donc ye kutu te, aye te, basali bato na aluka siko na convaincre bango na paramètre bango wana. So moto ayini ayinini kaka osala effort oyo balingi basepela, oyo balingi te bazwa tala bango. Non, eza na bato mosusu ayina yo na nakoyebi, nakobeta oyo solo moko. Non, vas-y. Mokolo mosusu navandi kaka na tala na Gare du Nord, tovanda na master moko, pour la première fois tose retrouve na tosola, ayebisi nga: "Ah, je moyebi nga mpe naza olingo te." Kosola bien na oh, poine oyo naza olingo te, mpo moni vocal no eluka makambo momi na nga aza koyemba ngo trop. Osekia esekisa satana eloko te. Yoka te, omo satana na yo te. Donc naza omwa neti ke yo neti na tu vois un peu. Donc moto ya ndenge wana ayina yo na eloko oyebi ti après ye moko ayo comprendre: "Ah, oyebi na obola échange." Donc eza na comprenaka eza na bato bayina biso mpe des fois na makambo moko boye, mosusu mpe kaka tete no kaka m so epesaki kaka kanda. Soko bato na convaincre na minute oyo baka nabetaka ndule mpo na bango, mpo na musicien te, bachanteur ndenge moko na nga te te, nabeta mpo na nga na bafanatike, na convaincre baoyo matoi eza kokanga. Tobeta yango mpe na birin fungwama, l'opération eza yango wana. Voilà, c'est un peu ça. Donc soki tozeliki oyo abimisi, oyo asali boye, po moto na moto asorta musique asala yango. Moto okenda na bafeti, omonake soki batie musique, omoni msu bana mike batondi na piste. Soki batie oyo, osantike mikolo batondi. Soki batie oyo, osantike na bana mike na mikolo bakoti babini. Donc elingi oloba déjà ke bato na moto na moto aza na sorte ya nduli oyo asalaka, mpe eza na bagenre ya bafan oyo basepela na sorte ya musique tel tel. Voilà, c'est un peu ça. Bon, moi ça langage que toi, mais ngai, pour ce qui est de mon domaine, en tout cas nga nakoloba ke tosalaka mosala mpona bato nyonso oyo balingaka biso, merci. Oyo mpe balingaka biso mpe te, bon, nayebi te sona bamerci na banini. Nasala effort te, namilingisa epa na yo oyo olingaka nga te. Donc libre à toi. Mabe kaka soki ozolinga haine oyo oza nango sur nga ekoma contagieuse, c'est-à-dire esoki na yo te okoma contaminer bato mosusu, wana nde mabe, c'est très dangereux. Donc olinga nga te, eza libre, c'est légitime. Tosisa biso na noko geme, mais noko geme, paramétrage tozongo plus, paramètre tozongo quand plus ou moins tokomi déjà na niveau nini? Nasilisi yango, naza na bamixaki déjà, tomixe déjà quatre chansons. Donc en fait eza cinq chansons na générique, quatre chansons eza déjà mixé, titre moko oyo eza ya featuring na minute oyo eza na Kine, mpo eza toyemba wana la fille, mais nalinga na kobimisa komona ebe te. Ana mouvement na yo to aye kaka guest? Ayebani mpe, voilà. Azoyemba, ezongi bamixe po oyo moko déjà nauti komixe yango oyo to mpo eza na de featuring na kati na Didier Lacoste. Didier Lacoste ayembi My Foudre, ayembi déjà, voilà. Donc tout est, donc natikali kaka na oyo wana eya bamixe yango. Donc nazocompte mois de mars ebima. Ah, bon, mois de mars mpenza mwa bamama esala mpe bien. Ntiango mpe nabotama le 3 mars. Ah, esala mpe bien na moment wana. Na mwa eza tobotama, tobotama mpe na quoi. Ouais, c'est plaisir à toi parce que elle refait intervenir voix féminine, c'est ça peut bien. Mais autant rappeler les bandes Congo, tout ça na Congo te net le na single la fallait na moni Charlotte Dipanda. C'est-à-dire Congo na Cameroun basali featuring. Ça allait bien. Oui, mais c'est na biso ya congolaise na biso, ça peut bien. Donc il pour mon appelle sœur moko ya antillaise, rose appelle sœur moko boye soki ya guadeloupéenne, ba koti kaka kaka ba couleur kaka, c'est le Congo qui gagne. To na moi paramètre tomeki ko nameki kotakota mpe na ba mosusu banzela oyo bato bakozelelanga mpena kuna te. Réalisateur na ngai ameki koyembisa nga mpe mwa bastyle ya gauche droite, voilà. Avant toka bwana na biloko ya paramètre, bato balandi baretenir nini? Et puis nga na des annonce na nga. Baretenir ke Gemerose azobimisa album na ye Paramètre, eza ya six titres, sauf imprévu, mois de mars. Mois de mars déjà ekozala na marché. Naza vraiment ouvert na motu nyonso akoka apporter en plus na mosala oyo nasalaka. Numéro ya contact na ngai na asir soki batutani. Soki aboyi na numéro na biso oyo bazwi yo mbamo, mais oyembeli banani? Bato nayembeli, nayembeli sœur na nga moko azala na Londres et Hollande, nayembeli ve na nga moko azalaka na Paris, Jika Kennedy Kafuti, nayembeli kata, nayembeli frère na nga moko azalaka na États-Unis, Thierry Mofila Kenkare. Nayembeli trois déjà. De oyo etikali eza bastyle moko nayembeli motu te. Eza bastyle moko eza ya motu te. Ya barisque ya kozwa koyembela motu nde esalaka mwa. Eya risque te, eza kutu non, eza nzembo, eza neti banzembo chauffeur ekumbanga malembe tokela nasula, bayembela motu te mwana. Donc deux titres eza na ona nzembo moko na récupéré, nzembo nanga momo ya kala, nayembela master yango azaka aza na Bruxelles, aza na Bruxelles, nkombo eya. Ah, moto oyembela me nkombo kimi. Titre eya naoloba. Ah bon, nga mpe nga mpe na Bruxelles wana napesi mbote na oyo ya biso de tous les temps, Yannick Kayenga, monnaie invisible. So namoni oyo namonaka mbala moko, Eunice Banzela, la fleur du jour, napesi bino mbote. Et puis nabosana te motu na ngai Vena Nzingalo, Trésor Nzinga, bakado, napesi yo mbote place oza. So namoni Nzingalo, namonaka mbala. En fait nayembeli Elvis Sugar. Ah, kombo ye, ok. Monazwa mwa vide ka Elvis Sugar, mbote. Ah, ok. Mwa vide esalama. Esali kaka biloko ya kombo ye. Nga nakomi na nga na suka. Bato balandi yo, tokabwana bongo te quand même, faut kabwana bango na kingodingodi. Ah, titre nango nde ekima ngai. Clip nango ozala na car mwa cabriolet boye. Ah, titre nango ekimi ngai. Bon, naoyemba kaka. Sakana nango kaka, sakana nango. Roger, Roger ya Roger Niwa, kootisanga kelasi ya mure na yo mobutu, ata tura ntongo yelanga, nakokima kelasi te, ata malili ya hiver nakobuka jamais. Mpo nayeba chéri alingaka ndenge nini, mpo nayeba olovaka koma aprama koma teme mobuchu fula elukisu ata monoko elobi te, miso elobaka ebele. Nakocomprendre ke na saisir matière na nga, ekolongola nga kobanga Yves Bandudi na bo balongola nga i o a ndenge tomesana ye. Roger Niwa ye, Roger, Roger ya Roger Niwa o oh. Mobali oyo nalinga ye na bomwana, libala oyo mibali o oh, Nzambe, mibali batondaka te. Soki opesi ye misuni ya kosenga yo pondu mabulu, yo opesi mokongo alene misili ya mama nsima ndako. Voilà, aya topesaka bambote mpe ezala. Nadedi yango nano, nadedi yango nano na motu na biso. Neo neo tamtam, neo tamtam voyage, nadedi oyo morceau wana. Et puis motu nanga dali Vancouver, yo mpe kabwana baoyo ya yo liste de bavard tandango. Topesi mbote na Sergino Kadilu, Serge Kadilu. Ah, kombo wana ezangaka te, nayebaki wana ekoka te. Commencement, il était là. Raoul Itono de loin, mon pote. Napesi mbote epai ya Didi Ekoko Basume. Napesi mbote na Gimo Msasa, l'international Gorbi Koyonduka, petit na ngai, le neuf qui bouge, Ade Basilu. Napesi mbote epa Matondo Mombili, mbote Pichu Masobo. Donc bambote na bino Menaka Luji kote bozali, salam quoi. Merci beaucoup na yo. Nga mpe nakomi pratiquement na suka. Le temps napesa merci na bino botali biso de partout. Le numéro qui est affiché, c'est le nôtre. En tout cas, faire parvenir biso, comme d'habitude, baremarque, basuggestion ainsi que basoutien na bino pour faire avancer biso na mosala oyo. Nakomi pratiquement na suka. Dites merci à celui qu'on appelle Depol Beya, Beya Wetu, encadré des sorcières. Napesi yo mbote na yo. En tout cas, je n'oublierai pas Michel Kombe, Aigle Royal, encadré ya biso basorcier, toyambi yango. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine.